Aza papa na ngai, eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh. Tala, tension ekipe esu te na mwana moke to mokolo, efrappe moto nyonso, eya na moto nyonso yango elingi. Baby, soki oswani na mobali na yo to okangaki na message moko ya mabe, yango wana emema oti yoka ekweya, emema na hôpital, okota hôpital, okweya, oke olamukela na hôpital. Mama, oh. Osalaka bongo te. Nini? Nafana libala to naboma libala, mobali na ngai nalingaki. Nini kasi? Nini? Baby, oza problème nini? Nabomaka yaya, zemi mama aza nango ayebisaki mokolo. Totuna mama zemi na ye awa, nga na yo, combien de fois? Baby, abomi tia na baeta oyo, yebisanga na problème eza nini? Nga moko nayoki bango ndako na nga, nga moko nayoki bango. Nayoki mama nana. Mama azoexpliquer Grâce makambo ya zemi na ye. Na suka nayoki Grâce azoloba, ayebisaki olongola yango. Olongoli, tolongoli te na olongola, ezolongwa te. Mama zemi, mama aza yango, eza ya Grâce. Mama bomi ngai, mama bomi ngai, mama bomi ngai. Mama bomi ngai, mama bomi ngai, mama bomi ngai, mama na ngai. Mama bomi ngai na mobali nini, mobali na ngai. Nalinga boye nini? Mama bomi ngai, mama bomi ngai, ngai mama na ngai. Bato nini, mama na ngai. Nasali mama, nasali mama nini? Mama, mama ayebisanga na ngai nandima libala te, na ngai natika lokola alingaka. Nani wazemi kazemi yazemi, nakosuka wapi yaya? $20, $20, $20, c'est ça? $20 ya bandal. Bandal. Eh, bandal. Ça veut dire quoi? Je comprends rien. Eh ba $20 bandal te. Lexi nini $20? Efali na Quartier Latin. Eh. Era na ozali ta mosusu mona $20, mona $20 ebele. Osiko Fally ya lelo ya Aigle. Ana pa ma $20. Te. Bon, nameki kaka kocomprendre malgré na comprendre. Ere na 20 dollars eza kopese mwa 20 dollars, donc ere na moto akoka bilo 20 dollars, omona yango dégâts. Mais lelo moto akoka bilo mpe 5000 dollars, yo mona kesi wana odaa na 20 000 dollars. No moi mpasi 20 dollars bandali ya kwa. Donc moto akabeli wa bambongo moboye na aire moboye, oza yango na posa. Moto mosusu na oyo ayobakisela oyo yango oza nango na bon, oza nango nango, mais babakisi moni moi babandali nde peza pese. Maintenant, qu'est-ce que toi tu proposes? Kotindi ete quelque chose, kotindi quelque chose. Non, mais tu proposes quoi? Quelque chose, quelque chose comme combien? Tu dis rien. Papa, atopenga 1000 dollars, atopenga 500, atopenga 2000. Ewo nozwa ti ozo opesanga, nozwa na ngai. Bon, ce qui est vrai, tu m'as quand même brusqué, non? Tu m'as brusqué un tout petit peu. Tu m'as brusqué un peu. Ça fait mal. Nalinga eloko te, bébé. Nakoka yango te. Ça fait mal. Nde te nde mbika batie piste moko te. Makambo mpasi, omona yango mpasi te. Non, makambo ya mike nde eswaka makasi. Ekoki. D'accord. Il n'y a pas de problème comme ça. J'essaie de faire un tour dès que pour l'âme. Je fais un tour en banque et puis je vois ce que nous avons. Et je fais le retrait pour toi. Merci. Comme ça, tu m'envoies de. Merci. Voilà. Lala quoi? Eh, lala. Non, lala. Oh, oh lala. Non, lala. Papa, lala. Eh. Ah, kuna kushona elo na nosinga de esi tala elo elamukisa biso nde ya mwana do tozonga po. S'il vous plaît. Nayebi ke nasali yo mabe, papa na nga, ejo na ngai. Nayebi ke nasali yo pasi. Conscience na eza ya kimia te. Deja oyo eza nyonso te ya ngai. Nayebi ke naza zoba, naza kizengi, naza bolole. Naza nyonso, naza femme esasi naonoke yo te, esali mpasi. Oyenga nde mobali alinga mwasi na ye, opesa ye nga valeur, na retour nazongiseli yango te. S'il vous plaît, eza na moto te ya tio na ngai, yo nde papa, yo nde yaya, oza nyonso ya ngai. Pardon, joe na ngai, tala te nsima, joe mona bisika ozwa ngai. Pardon, joe na mvutima menyonso famille, nayebi te nabenga ngo nini. Esanga bebe. Il faut t'avouer, morceau pardonner. Je s'il te plaît, sokimizaki ezemi yango bakomaki eloba nini? Ejo, ejo, talanga te na elongi, pardon ko, ejo, ejo. Je t'aime, papa, s'il vous plaît. Je pardonne. Ndenge moto ozwaka mobandi ya susi te mpona mobimba te napesaka mobali mbote nakufa nosala biso te telefone te soki obina nosokola te mai te na ondima. Yoka mawa pardon. Nayebi bokoka te, yoka mpe mpasi ndenge nayoka mpasi. Ejo. Ejo lobete liloba moko pardon. Bana na ngai, bolimbisa ngai, nayebi te makambo nasalaki soki nakokozongela ngai. So bomoni naza kotelemela libala bebi Grace ya tobandani kala asalaka te meme ndenge ya kobala yo mbongo na ngai meme ndako place tovandaki wana ngai moto nafutaka. So bomonaka ngai nakweyaka lere boko na bino ke nakwei nazokende so chine te mpo na kobimisa mbongo eleki mingi o disiper o mpo na kote na bamona mpo ezala lokumu ezala boye donc mbongo nyonso na ngai moto naza kobimisa. Naboyaki naza kokomplike parce nayebi mobali aza na eloko te, mbongo wana ekobimaka na maboko na ngai. Donc banda tobande na mwana mobali oyo bino moko boyebi abetaka asalaka bazongaka mokolo na mona moto ando obeta onde grâce yango ntango naoyebisi likambo yango bino akota makambo mikolo te. Donc bino mibale bozali mikolo, nga mwa moke kati na bino, nazoyeba na nga te nini ezoleka. Mama, yo opesanga na famille na ya ofele, donc nga babana na bango nga te, donc yo opesanga no nga ya ofele. Olobaka te mpo na nini naboya na nga banda nazalaki awa nakende te. Mais mokolo bakope yango boya biloko e yango boya kozwa biloko ya libala e sima kasi ntango omonaka mobali na wana ye kobala mwana okolo boyaka yo. Mama, sema ya bebi to comprendre sikoyo yayo tosala nango ndeni mama? Bino mibale zema nani olongwana nani etikala mama? Na olongwa na nga na mboko nazokenda. Mama, tolongwe na mboka, kasi likambo ekolongwa ndenge nini mama? Nakenda nga na Corée du Sud, soki nakobika kuna Nzambe ayebi, soki nakokufela kuna boyokaka sango, soki nasala nini kuna lokola mindele bayebi bakosala na nga ndenge nini. Nakokenda Corée du Sud libela, nakozongaka susu. Otie biso oyo kasi na mwana oyo supu otie biso wapi? Toboyi na biso te ndenge ozoloba ke yo bandaki na Grâce liboso ya bebi. Wi, toyebi oso olobi ke yo bandaki na Grâce, bebi nde moto aye okuta te. Mpo na nini mama? Falo oloba mama, falo oloba mama. Olimbisa ngai. Koba papa kolimbisa ngai. Tokoyebisa bango. Toyebisa bango nini mama? Soni mama na veni. Nazokende na nga na Corée du Sud, nake kovanda na nga kuna, nakokufela na nga kuna, soki kobika nakobikelaka kuna. Mama, mokolo akokozala na posa ya mibali makasi boye te mama. Toyebi na biso ke age ese epusani, mwasi akóma na posa mama boye te mama. Fa oluka mobali ya age na yo mama na ngai, fa oluka mobali ya age na yo mama. Mama, obebisi famille mama. Bebi, bebi, kobosana mpe toza ya zemi. Pardon, pardon, bino molinga bosanga kwa likambo moko awa. Pardon, pardon, yeba mpe eta na yo oza nango koboza makambo ya ti alobaki na yo te. Olimbisa ngai kaka nasalaki erreur, fa nayebisa bino vérité dès le début, me nabombaki vérité, tala place tokomi. Mama, oyebisaki kasi mpona nini bokoboyana? Ti ofanda na okanisa ndeti nini lokola opesa yano ngai ya ofele naboya ye nga lokola nalingaki mobali na nga nakoyokisa papa kutu soni te, mpo yo moto olingi oyokisa famille soni. Nga nakobeta mpe lisolo te, me ye na yo na nga na ndako na nga makolo te, epuis bosanaka yo moto obotanga te. Eza na mbebe. Yaya. Nyonso balukaka solution na kani, solution ekoya ndenge makasi oyo tokoyeba nde ngai yo biso 4 toyebi na mobali na yo. Togarde silence so ebinamisaka papa kulutu soni. Ya mama no biso toza na biso na mama biso akozala humilie kuna emana miso ya bato soni kaka biso nyonso togarde kaka secret biso nyonso mais koloba te ke mama abosanaki ye moto abota yo abosana no ndenge nini kasi afana ndenge abe azokende so bakore na ye aketa bakore na ye mais tobosana te ke ye moto atia biso na mokili aizala so na Kinshasa te mama kende na yo kende na batelefone tokana kobengana ata na batelefone koya su Kinshasa te mama soki okufi bakunda kuna toboyi yo te oza mama ya biso mais toboyi nde kaka soni mpo Je sais que nasali yo mabe, ça je le sais. Nazali so na choix te. Je ne pouvais pas et jamais imaginer soit m'attendre que ozala mwana ya mwa mboi. C'est arrivé comme ça. Donc, tout ce qui se passe. Si ezalaki mama mosusu olingaki mpe kaka osala yango. Donc si moi mbuyi ozo regretter, alors ba mama ya ba copine na yo et ya ba camarade na yo. Baby. Eloko ebanda osala nini ezalaki kaka nazali na besoin mbongo. Alors mwa mbuyi azalaki mwasi oyo abandaki kosoutenir nga. Alors ekomaki un moment nazali na choix te, il a fallu nazala na mwasi ya génération na nga. Raison pour laquelle j'avais pensé à toi. Alors quand j'ai pensé à toi, nayo découvrir yango après ntango mwa mbuyi asengaki naya na famille na bino tomonana. Et ntango tomonana ye bongo, elle venait déjà ici, elle connaît la maison. Quoi? Ndako oyo, en fait, tozomona yango boye, bakiti, mesa et tout. C'est grâce à elle que naza na ba standing oyo nyonso tozomona. Alors, ayaki na ndako, ayebisaki ngai, apesaki ngai d'abord condition que naboya yo, mais nayebisaki ye nakoki koboya yo te parce que nalingaka yo, soki akolinga a récupérer ne ba biloko ne nyonso tout, tokabwana na biso, nasala vie na ngai et tout. Alors, vu que ye pa bande kolinga nga mingi, ayaki na ndako, ayaki koyebisa ngai ke Papa, oyebi ke yo oza courageux, hein? Donc mama nga alingako mingi, mwana obota olingo mingi, nga moko nalingako mingi, mwana nga pe aolingo mingi. Attends, attends. Donc otikala jamais kosala, obimaka ah, ke nabimi nake mosala. Mbongo mama na nga nde yango baleli nga. Ye mo moto apesa ngai yango parce que ayebisa ngai ke ya oboya ngai te, tokabwana te. Oyebi nde nayebisaki ye ke ngai nalingaka yo, alobaki ok, ozala na ye, ozala omoni nde oloba. Donc na motuna wana mpenza ko nasalela mama oyo, nasalela na mwana na ye, osalela na nzoto na ye, okosuka kaka ata na mbongo te. Ça n'a jamais été mon intention, genre nasangisa bino, etikala ozala na intention na nga te baby. En réalité nalingako, en réalité c'est toi que j'aime en fait. Limbisanga mpona nyonso to eleki baby. Naoyeba te, naoyeba te nasala neti ndenge nini, na préféré nakende na nga ata mosika. Alotiki nga na bacharge na zemi na mama na nga na zemi, oza wana mama obota omona mwana ye, nga mpe na obota omona mwana biso. Luka mosala, soki antike nga na oboya yo po ocontinue na mwa mbuyi, mwa mbuyi aboya yo po ayoka soni nde anayebi verité, mais nga na oboyo te yo elokwa omoni punition nga na opia yo eza kaka awa, ata okomosala mosala bosisa 22 heures, awa yo okotelaka 18 heures, awa yo okotelaka 18 heures. Mwa mbuyi moto afuta ndako, ando futa nsu te, yo moto ando futa yango, obandoki mosala. Nani loba olela te, olela pe te, kolela te po banda oyoka bilengi ntango banda osala yango, olela pourquoi? Eloko nini kasi obandaki yango na comprendre biloko nyonso obandaki kosepela te, otikala na mama te mpo oyebi kasi oyo natiki bino awa boza couple. Tellement bosali yango trop partout, même na mbetu na nga, même na chambre na ye, même na salon awa. Donc yo ozo vivre na mama na mo, donc partout na kati ya ndako na nga moko. Non baby. Non baby te, yoka, okabwana na mama na nga te, okabwana mpe na nga te. Qu'est-ce que tu racontes? Eh, biso mbali tolingako. Parce que ma mère t'aime beaucoup. Et moi de même. Ce qu'on aurait battu. Mwana nga obenga nga nani? Mwana na ya mama obenga nga nani? Ya koko, ya nani? Eh, naoyeba te tobenga, abenga yo nani? Abenga mama nani? Abenga nga nani? Pardon baby. Limbisanga vraiment, nayebi te eloko nini ezwaki ngai, ezalaki kaka parce que nazali na besoin mbongo, je voulais apparaître, baninga bamona ngai et tout. Baninga place bamemi yo, baninga na kutu tika kolongwa liboko na ngai te, mpo elo omona kokitiselo awa okoregrete pourkoi obalaka ngai. Oyebi nga mpe nde nazalaka ti so nakita, ezaka mpona baconseil ya mwa mboye. Donc mwa mboye oyo ngai nazomona mama na ngai, mbanda na ngai, ngai na oyina mpe mama te, mpo ye moto aboti nga. Poso na balukeli ye nyonso osala, ata kuta asali nga mabe, aza Nzambe na nga, se nyonso oloba ezwanga mpo ye moto aboti nga. Mais plus jamais na vie na nga ma mère abela. Kasi bino nga nakende nanga mpo ndako eza ya bino, pardon. Yo mpo oza ya biso te, so oyeba te oza ya biso. Donc yo loko ozwa biso machine à voter, ovote vote banimero nyonso oyo olingaki kovote. Donc biso mpe tozwi yo machine à manipuler. Yo sikoyo bandoki eluka mbongo mpo olesa makambo, Olesa mwa boye, olesa mpenga. Et puis wana eloko place okima te, oyebi ke place nyonso okende mwa mbuya okangisa kaka, okimela wapi? Okangisa nga parce que je fais quoi? Nasali nini? Osali oyo te. Nasali nini? Osaleli oyo te. Nasali nini? Okangisa nga sikoyo, nasali te, nalobi osaleli oyo te. Nasali mabe, nasengi pardon. Alors na place oyo olingi osala nga oyo eza lokola olingi ofaire souffrir nga. Non. Non baby, pardon, pardon. Oyo olingi osala nga eza lokola olingi osalisa nga, eza olingi, pardon baby, s'il te plaît, kotorture nga te, pardon. Oyebi ke na torture te, ntina kiti mamisu te. Oyebi ke nga nalela pampamba te, naleli trop na vie. Makambo olesili, tobanda sikoyo koagir selon bino nde bolingo omema biso, ocomprendre? Lokola yo omema biso bantaba be na o, biso mpe tomemoka kijikiji, mema biso na kiji. Yo bima lobi, bandaki oluka mosala wana, place obouge te. Et puis nga na oboyo te, yo deya na motu notiaka, nayebi deya ke makambo osali etraumatise o motu, mais nga na otya mal à l'aise te na oyambo nde nayambako. Et puis biloko na nga, ata nalambi mabe, désormais obanda oloba mabe te, nalati mabe, ata nabimi nazongi heure nini, kogangela nga te. Me na olinga mobali mosusu te, na opesa mpe punition te, nazala nao nde mwasi na mobali bazalaka conscience nao moko ebanda obeto chaque jour. Na ochange mpe comportement te, ka nde nazalaka nao, tozalaka bo. Ata nalambi mbisi ya kokauka na bitoto, lia. Nalambi mbika na mosaka, lia. Komeka kute koloba ke olambi mafion ke nango. Soki obima, soki omela whisky, omeli whisky. Nalamba ni lelo? Et puis partout obanda okende nanga na nsima, soki mosala olingi osisa mosala, obengana yo, ozwa yo na ozwi mosala te. Me nayebi ke bakoengage yo, okende oluka mosala mpenza, bazwa yo, osisi no te, nga na ye zwa yo na porte. Action. Niki. Niki. Oyo sikoyo bokomosaka na nga. Te kokipa bizenga te. Koyelaka biloko oza na te twana problème osala nga ndeti problème ya te olingo minimiser likambo. Toloba ngo nanu to toloba ngo. Pourquoi yo mpo oboya okomprendre lokwa ye? Nga ntango nakutani na mwana mwasi oyo tolingana sika ayebisaka ngai alingaka mibali pamba te nakanga bango na kisi yo comprend te ke naobima malembe malembe eza bolingo nakobima bango puna bimi eza na confirme te eza ndenge na osanti po yango na santa ondie ndenge ondie nga te lokola monga naza mwasi na yo na osala effort lokola akangi yo na kisi nga na okango na kisi te nga na oyebisa Nzambe a delivre to arrete nyonso oyo tobima tofanda quelque part. So nde problème euti bomikitisa ngai esanga bien te toswana moke koma kokita brusque mama kokite 1 0 action. Bebe poni osanga boye na niveau likambo oyo mpe nde euti emati ekiti mbanda eti awa akei yo ozoyebisa nga na kimia nyonso bebe tobima tokelia tomela te bebe toswana moke toswana moke so mpe kobunda tobundi mwa moke nayebake problème wana toconsidere yango ondie sikoyo ovanda kimia mpo oloba na kati ya motema oyo amonanga zoba no mimi na kimia na oboma ye na pete. Toza ba responsable. Oui. Ce qui est vrai, on a déjà de grandes personnes. Oui. Moi makambo esalama awa. Oui. Eza ba niveau na biso te. Oui. Eza soni esika tofute. Si, oui. Alors nga sikoyo na encaisser na nga nyonso. Et puis na encaisser ngo pona mabe te. Nga na na ton bongiso te. Nga problème na ngi eza ke liboso to na yeki na comprendre ki la fille te na comprendre oyo aza. Oui. Aza na bagage te. Oui, Aosa bagage. kindumba na ndako ya mobali na ye. Tala Et puis niveau mobali na ye aza oyo aza chef na nga. Tala Donc sikoyo. naza attente po mwasi ya boye okoya te sanga j'ai envie de toi devant ngai. Namoni ki aza na problème ya mutu lokola bakangi yo na kisi. Moi je vais t'aider. Na biso koyede na yo nde oloba o ngai nakokoka Toke na biso rike ko se déranger. nakokolia te. Ça toi laisse. Oh, bibi. Osala bongo te ko. Ah. Yo osala boye ngai nayoka mpasi te. Tala. Ondi olinga toke mpo osala ngai mabe moko boye nini olobaka kati ya motema Oui, na non, ça l'effort bingo rike parce que so na bimi oka na Ah, vie ya bibi, kidécor. eh. Na omona makambo Toke te, ozosala. tovanda na biso Ezonga. tovanda toswana swana na biso tolekisa biso ka un an swana swana wana oza à l'aise. Naza peut-être Okiti te. briske bebe. Nazokoka te. Te tozonga kuna na. Rike tobima tokende osilika. Tobima tokende tokende place tokende tokende. Na ozonga na ndako te. Oza posa na tomboka? Oh. Kende kuna tokende. Tika mbongo ya salaire na ndako. Yo po tie nga na kisi nde batie yo na kisi to ndeni? Po mbongo ya salaire eza awa. Tozwa nzela tokende, tokosolola place tokende. Est-ce que Bilomba, oyo makambo mosusu eza ya komeka te, hein. Yaka kasi. Yaka nakoma lokola femme insensée wana azoya. Yaka, moi aussi j'ai envie de toi. Yaka. Te ya okinela te. Yaka, moi aussi j'ai envie de toi parce que aussi tobundi. Yaka. Ya okinela te. Oya, Ozolinga otinda. Azoluka kobela omanda azopite libumu. Ah. 3, ok, 3, 2, 1, 0, action. Je te ferai porter l'anneau qui va être comme un symbole de mon amour pour toi. Merci. Je t'aime. Je t'aime aussi. Viens là. P. Action. Ok. Merci, c'est quoi là? Non, non, non. Oh, c'est quoi? Non, non, non. Eh, là, là. Non, là, là. Oh, oh là là. Non, là, là. Papa, eh, là, là. Eh. Ah, kuna kusha na na elo na lost na desi. Tala, ilo ela mukise bisu de mwa. Do tuzo na po. Kuna ku. Ah, kuna na de. Coupé. Ah, boya bien solo bien. Obebisi film. Eh, ondoki. Obebisi film. Tableau suivant, tableau mosusu. Oh non, ça, je l'ai retenu. Ah, ekota te na caméra te. Na Oh. tout net. Mama olobi ekota na caméra. Ceinture na etelemi wana, luka sini. Ah, olobi nde ceinture. Luka sini. Oh, ceinture yango etelemi, yo so yo lelo ne yango etelemi ya ceinture, kasi okasi lelo ne. Yo kasi lelo ne na bini, bino. Ah, dino, ah, eza bisofe ya te. Ah, sofe ya te. Eh, boni. Oyo babengaka entre Ah, entre frères et Entre frères et sœurs. Donc, les autres, ils sont dans la piscine, entre frères. Eh, oyo eza neti ya système ya plage. Ekasi. Eh, lokola motu boye piscine, eh, caleçon ne kuna, yo oza monganga nga, oza no kaka. Bosco etali etali biso na. Tableau. Tableau. Action. Abamboxe. Amboxe. Abandi. Na banaka femme d'affaires. Eh. Action. Ata ngai ngai ya pamba na tomboso nayebi kolamba te sikoyo to nga sani. Nga na kovandela yo te. Niko boni boye ko. Deuxième prise. Action. Ata Thomson ya pamba na ngai ngai yobi kolamba te. So nga na vandela na libala na yo. Sikoyo so moto ebolamba te sani abala te mpo ebolamba te. Oui, kobala te. So olingi nafuta ko ata na fendi wana ndofuta ya kolambela ngai. Lokola boyi. Nga boyi na ya kolambelaka yo futaka par mois. Boni ko bebe. Ko olingi ofesha te. Yo ko olingi ofesha te. Yaka sikoyo nafuta ko mbongo. Wana nga na mbongo. Action. Bosana. Et puis yo, combien de fois napesi kombo na yo mpo basali ya Nzambe? Batuna volonté ya Nzambe na relation oyo. Basali ya Nzambe nyonso so ba 8 7 barepondaka nga kaka ne moko. Nzambe aomona na ye relation na bino te. Nzambe aomona yo me mwasi oyo vivaka na ye aotaka vision tina Nzambe, vision Nzambe ya likolo yo ana se mokuse eleki. Yo na Mélange te, nalingi mélange te. Na tiko na défaut. Zwa décision omoni te. Nakotiko na défaut. Bosana nga na vie na yo. Pas de problème. Omoni libela mama na ndumbu emelisa ondima obosana ngo otiyela ngo baleki mosusu. Pas de problème. Nde mo nga na oyebisa yo. Pas de problème. Soki tokutani na nzela mama opesi nga mbote. Hey! Okosote na viva na tovandi apesi yo temps nde mobali apesaka mwasi temps okonvekanga ya nini? Na eloko te. Okonvekanga ya nini? Na eloko te, na okonveka na nini? So oye na ndako na nga olie, omeli, olali. Mwasi asalite osala mpe na bagaz. Moto atala place olala, olala lokwa ngulu. Mobali impoli. Mobali impoli moyaka na ndako na ngai naya pa ya bino te. Azanga ba façon de parler. Nazanga yango. Eh. Tala. Nga mama na nga azwi chance atangisa nga te. Oyo eza ba délivrance mona se délivrer nga mona vie Nzambe merci. Kasi tala eh. Wana ba fufu nango lia ndako. Délivrance basangisi yo fufu yango. Eh. Eh. Tala fille ayaka trop naturel ebisi ye misala tiaka crayon. Première fois tia crayon tala lokwa chabote. Na ndako na se. Eh. Bobana na lupa mo humidité ndako mobimba. Yo mobela abelaka. Soki nakoti na balure ya mafinga na yo nakoma lokwa yo nga na mbwa te. Sale fille. Eh, nga na bien éduqué. On a kanga nde ceinture. Nga na bien éduqué. Eh, ceinture. Je m'en fous. Na lango ofiba biloko nyonso eza kati ya nzoto oyo. Vrai ou faux? Eh, eh likolo nango ofiba biloko nyonso eza na kati ya nzoto oyo. Tina kutu mwasi ya libala. Otombolakatomboli lakisa misapi o tia boye tia boye nakota ezaki flatterie eh, mais osala ngo litoi nini eh. Bololo mona ndoyo eh. Action. Bébé, me donne la parole. Bébé, comprend. Oh, la parole. Allez, tous les gars. Il nous a mis bien. 3, 2, 1, 0, action. Mwambuye. 1, 0, action. Oh. Loyenge ngwa nini? Loyenge nini papa nazo Banda mama bino aye ado homo mona osiko neti siko ndako na bino ya famille. Moi je suis ton grand frère. Mais papa. Wali boma. Comme nini Obe mutu. Yo kati ba Nini? O kati ba finali boma. nde nango. Action. Merci. Oyebi yo. Ndenge oyo obukanga papa. Oyo nakoboma. Esinga nakende te. Ozobi nakende te papa. Nini yango? Okuna ba saut d'humeur boye nini yango? Ba saut d'humeur oyo ya boye oyo ya koboma ngai. Ok, sute. Nde banda osala biso na bomwana otikala bongo bolumbu comme ça na otala place okolatela bilamba. Te bolumbu tokende na chambre botika bolumbu yango na salon. Oh, tokende na chambre kasi tikanga oh. Oh. Film esili. Longola sengle, longola sengle. Mama biso anda osanga bongo. Atiki nga mutakala, atiki nga kati ya chambre. Bima sikoyo azwi bilamba no nyonso akangisi esika mwa atie na chambre na bango. Olata nini? Evandaki. Eh. Mama nasumba. Nazala tellement mobulu. Soki nabimi na bakonge bo soki nabimi nazongaka ti butu. Action. Nga mpe nayebisaki yo so omoni nga nazwi balure obanda kofinga yo bainsanité tout bainjure babiloko oyo oza nango na kati ya nzoto no eza parce que yo mo moto olakisi nga bainjure. Mais yo banda ofinga nga mpe nde otie conscience mais nga conscience ezalaki te. Na ndo mwana nga kaka ah naogangela nanga mwasi na nga nga mpenza ndo ofinga nga osanti mpenza ke ofinga nga na susi mpenza ke esili lelo fo nayokisa esoni nayokisa epasi. Nga na ofingo po po nafinga yo nga malgré monoko solo yango na mesana nango. Donc eza. Oui na eza. Eza nango, eza eloko na mesani nango ekoma normal. Monoko solo ekoma normal. Ndenge akomisa litoi solo normal. Yo mpo okoka litoi na nga bololo. Bon, yo moko ezo dépendre kaka na yo mais eza eloko yo olingaka okoleka place moko boye te sans que oya na litoi. Doza ba biloko ba goût préféré na biso. Mais na ndako yango na vérité bebe na ndako yango na ebandeli nayoka yango su te. Même nga, nga okobwakela nga soyi na bino okomona osolo te. Yo genre bato bandimi yo yo kondimi yo so baboyi yo mpo boyi mpo nini oza moto akuku surtout. Na témoin bien ola défendre yo azoloba o bakokani. Donc eloko ezangi ye kaka ko tika biso bakokani na bango mpe. Toleka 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 ya tableau moko ya pasi moko ya pasi mpenza banda banda kotrompe je tomona miko tomba lisusu 3 2 1 0 action action. Kolongwa liboko na nga te mpo elo omona kokitiselo awa okoregrete poko obalaka ngai. Oyebi nga mpe nde nazalaka ti so nakita ezaka mpona baconseil ya mwa mboye. Donc mwa mboye oyo nga nazomona mama na nga mbanda na nga, nga na oyina mpe mama te mpo ye moto aboti nga. Po so nabalukeli ye nyonso osala ata kuta asali nga mabe, aza nzambe na nga asi nyonso oloba ezwa nga mpo ye moto aboti nga. Mais plus jamais na vie na nga ma mère abela. Kasi bino nga nakende na nga mpo ndako eza ya bino, pardon. Yo mpo oza ya biso te. Te naza su ya bino. Yo mpo oza ya biso. Yo mpo oza ya biso. Date osomba. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola moto?